Esengo ya kokutana na bino lisusu mokolo ya lelo bande ko balandi ya Canal Congo Television balinga lokolo ya Congo bana somi ya République démocratique du Congo bipai binso bozuri baku ya kolanda biso ta Kinshasa engumba mokonzi ya République démocratique du Congo bande ko balandi esengo na motema na pesi bino penza mbote pebo lande bolamu basango ya biso ya mokolo mwa lelo Tika tofungula sangu ya biso pana koyebisa na binote mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gomba zraki bongo na masolo elongo na motinda miwa Cyril Ramaphosa tata mokonzi ya ekolo ya Afrika yangele ndeko Jeff Radebe pa iwape mekake bongo kolobela mambi matali kokoli saboyoka ni onte ya bikolo bibale ekolo Congo Démocratique mpe ekolo ya Nelson Mandela bole bansango Tozi yango na lesonge ya Fabrice Ngudi Kanzenza. Ndeko Jeff Radebe Ntoma Tomotinda miwatata mokonzi ekolo ya Afrika ya Sudi oeteni ya Afrika ya bitima binene bengami na lompoto region des Grands Lacs africains azraki na masolo mokolo mwalelo elongo na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo prophète politique Masoro mabango, mabale, masere makili bosu ya baninga ya bango ya mosala tompe ba collaborateur. Babango, babale, di bosu ya bapandi sango, ndeko Jeff Radebe ya talisa kite, apona maki epa ya tata mokonzi ekolo ya Afrika ya ngele tompe Afrika du Sud, Cyril Ramaphosa, mpo ya kozra motinda me o Afrika ya bitima binene kasi na koleka mpenza, o ekolo Congo Démocratique Cyril Ramaphosa zelena posa monene ya kokolisa bonde kompe boyoka ni kati ne kolo Congo pe kolo ya Afrika ya Sudi na ndire ali solo azalaki na yango elongo na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo yepe atalisa ki solo te alingite boyoka ni pe bonde ko ekoka kozra malamu onte ya bikolo biye bibale yoko epai ekolo Congo Démocratique pe epai Sousou ekolo ya Nelson Mandela. Zoka ndepo ya makambo ma mazari koleka omonyere mo ekolo tempe parti est ya République démocratique du Congo. Motinda mia Cyril Ramaphosa atalisa kite. Bosenga bo ekolo ya bango ezalite kime ya solo. Ele kanako zonga o eteni ena ya ekolo mpe tando mobimba ya ekolo Congo. Ezala penza na kimia na tina te batompe ekolo. Bale kanako zala peko bika malamu mpe. C'est Olibakuliango, Jeff Radebe, Motinda Mwa Ramaphosa na Ekolo Congo, Akoba Kipona Kolobate, Lokola Ekolo ya Bango ya Afrika ya Sudi, Ezraka Omolongo, Tompote ya Lisangali Bengami Sadek, Bakole Kanako Sala Manso Masengeli, Natina Te Kimia ya Solo, Ele Kanako Zonga Omabele Ma Congo Démocratique. Mpo ya mambi, matali mampinga, unte ya bikolo biye bibale, ndeko ona le kaki na kotali sate, boyoka ni omambi, matali mampinga, maekolo Congo Démocratique, pekolo ya Nelson Mandela, ezari kokola, peko tambola bo esengeli, bokutani boye, bo bandaki, mpe bo suka ki malamu mpenza. Lokole ya Congo, Ndakisa ya mbongwana. Na ekolo Congo Démocratique nzango pusibo nene zere bongo mululu ya bolapi ndai mwe moselemaki uto mokolo maposo moleki na libanda ya masano ya martiri ya ngumba mokonzi ya Kinshasa mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzi wa ekolo alekaki bongo na kolapa ndai pe ya kokamba ekolo Congo Démocratique mpo ya moleka ya mibale Mululu mwango, mwosele makiri bosu ya babiangami motindo na motindo peba na mboka batonda ki meke na libanda ya masano ya martiri ya ngumba mokonzi ya Kinshasa tulonde yango na ntiela ya biriribie. Libanda ya masano ya martiri ya ngumba mokonzi ya Kinshasa ya tonda ki na bato ebele mokolo ya poso eleki. Bana ya Congo Démocratique bayaki komonana na mululu ya bolapi ndai ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bakonzi ya bikolo ebele ya mokili mwa Afrika bazalaki esika yango mpo ya kokabola esengo elongo na nkumu ekolo oyo apesameli bokonzi mpo ya mbala ya mibale basali ya nzambe balekaki na kobondela mpo na kotika Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mpe ekolo Congo Démocratique omaboko mankolo na nsima bazuzi ya Cour Constitutionnelle
bazwa ki esika pona kulika na mululu ya bola pindai. Nyon se leka ki malamo pena esengo, lokola bilili bizali kola kisa liboso, ya banamboka mpe bapaya ya ndenge na ndenge. Na boye, bankumo ya mboka mpe, bango bayaki kopesa bokonzi na Félix Tshisekedi, bokonzi ya bonkoko. Elembo ya kola kisa te, bankoko ya bituka, tukumi bale na motoba yekolo Congo Democratic, banso bazali sima ya tata mokonzi wa ekolo. Na ntango azwaki maloba, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, abandaki na eno kotondo nzambe botondi, pe atondaki bana mboka banso na ndenge, bayebaki na kopona ye. Apesaki mpe longonya na bana mboka baye, bakendaki etumba yango elongo na ye. Na boye, tata mokonzi wa ekolo atalisaki te, azali mokonzi wa bato banso na boye, mosala kozana yango, ezali ya kopesa esengo na bana banso ekolo Congo Democratic. Mpona kosukisa mampinga ma ekolo FRDC balekaki na kosala lifili ya kafu kafu liboso ya bato banso mpe yango ezalaki likambo ya esengo mpo ya bana banso ya République Démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokotika sena sango yango bande kubalandisa sa pepo na kolanda mama Bibiane Benediction Bongo azere bongo mosala na Zambe na ekolo Congo Démocratique pe mokolo malelo amekaki kotondo boton de tata mokonzi wa ekolo pe na suka apesa ki etoli na mukumba moyeba na mboka bapesie ya kotambwisa ekolo Congo Démocratique mibumi tano mizaliko ya tulanda na lisungi ya bilibi. Moko ya basali ya Zambe nekolo Congo Démocratique, mama Bibiane Benediction Bongo atondi botondi tata mokonzi wa ekolo mpo ya molulu moye mosere maki mokolo maposo moleki na libande ya masano ya martir ya ngumba mokonzi Kinshasa. Yoka ndenge alobaki. En tout cas topesi na Zambe merci pour na kinya oyo apesi na mboka na biso biso tuyebi ndenge nini ba election ya lekanaki. Même campagne électorale, tout le monde a quitté pour atterrir en douceur. Mais le coup là, tout le monde a dit que le mot qui est, et avec une copie de sa vie, sopé, et yano, yamalonga. Et c'est tout ça reconnaissant pour Nayango. Parce que les salamaki, ils allaient fort yamototé, ils allaient mando quitté, ils allaient acharné combattre, mais ils allaient présence yanzambe yemoko. Et organisation, nous avons une émission tout à l'heure sur le plan organisationnel, ils allaient qui impeccable. Vraiment, il n'y a rien à dire. À moins que vous avez ma mabé, ok? Mais en tout cas, organisation est le cas qui toko ma kasi. Tout le monde qui va se faire dans Zambé tour à tour, va se faire ma bondeli. Et pa Yesuso, Bibiane Benediction Bongo, après ça qui toli, et pa yatata mokonzi wa ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na lolenge loye. On a coupé ça comme conseil, Excellence, Monsieur le Président de la République. Yéba etse, toute autorité vient de Dieu, oui bien beau, c'est vrai. Comme toute autorité vient de Dieu, ma kanisinayo, mobimbanayo, et pas yazambe. Ou ça la kamo déjà, yomoko yemi secret nayo, nazambe. Casting, papa, ça la casting yama larme. Nous pensons que la première mandature, aux yeux déjà expérience. Au moni, donc deuxième mandature nayo, et que ça la malamou, koleka, oyaliboso. Moli mon santo azalangayo a conduire yo okoyo ka batu c'est vrai mais yo ka plus oyo saint esprit a koyebisa yo mais conviction nayo zalaka l'air moko yo moko même mama zala pembe noté yo moko ko su 15 minutes na kati ya chambre nayo ou bien ti chambre nayo yo ka pe conscience nayo moko pour mi ba ko ba conseiller mabe ba conseil non yo moko pe ça la casting ya malam. Éviter bah flatteur, éviter bah flatteur, éviter bah intrigant, éviter bah go, éviter, n'est-ce pas, bat oyonyon so, bah n'yema memela yo désordre. Ozali président ya République démocratique du Congo. Lokole ya Congo, nakisa ya mbongwana.
C'est pour la sangue tari li sukulu yetata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo asalaki mokolo maposo moleki na libanda ya masanu ya martir utengumba mokonzi ya Kinshasa ele kwa lapa kisereka bana ya Congo démocratique batikra kisimate pona kopesa makanisima bango mwana mboka Eri Masigbo mpe Damien Terranova bango babale moko simana mosusu ba mekaki na kotongolo maloba ya Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo Tozaki bango na lesungi ya Serafin Yonkanye pe héritier Tubilandu Masanzambi. Na lisikulu ya tata mukonzi ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo mokolo ya poste eleki. Na libanda ya masano de martiri tango alapaki ndayi ete azali na posa bato nyonso ezala na ngambo ya bayi opposition na ntina ete bako akosala mosala pe ekolo Congo démocratique ketombwama. Maloba mwa mazali kosita bayi politiki soye na munoko ezala na ngambo ya bandeko ya Union Sacrée tope ya bayi opposition. Pona yango bapandisango lokola Congo tomeya kosola mokomo lelo na mwana mboka Eri Masiangbo oyo azali moko na kati ya lisanga Union Sacrée yoka ndenga betaki lokole pona koloba boyi ezali mboka na biso nyonso tu na moma ya ba campagne wana obasalaki pe na moma ya makonami tozalaki ba adversaire mais lelo oyo bato nyonso tu ba il faut baloba eloko moko liloba moko pona tombo ya mboka et puis bolamu ya peuple congolais. C'est-à-dire, la population a pu sentir réellement que Banzo Kosala Monsala Bona Bola Mounaye. Je crois que, et à la opposition, vous avez la majorité, Montonio Sazali Koubunda Bona Bola Mounaye Congolais. Alors, et le point des Aïdéens, les Aïdéens, les Aïdéens, les Aïdéens, pour applaudir Yango, tout ce qui fait, n'a pas eu opposition, surtout, Baïa, Baréjandre. Mokonzi ya mboka na makanisi wana ya kutia maboko ensemble pour que balamba ba pesa population et lokola zali na mokosa ko ezali bien-être na ye et puis bolamu na ye. Et pa esusu Damien Terranova o azali moka bayi opposition mingi mingi peza na lisanga ya ensemble pour la république mwana mboka Moïse Katumbi yepe azakaki maloba te yoka ndenga pesaki makanisi na ntina ya maloba tata mokonzi ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo. Qui toujours a perdu un an à l'ouvrir le quoi mon conseil mais c'est bien ce qui dit à mes sana mais c'est bien ce qui est là pour tout mon corps à outil d'un parti ou bien un parti populiste c'est à dire à ma camusso sur ce qu'a été mis pour soi battu à zoulouba sans tenir compte il y a quintessence à ma camouane pour la puissance c'est un mot c'est un appel non avenu parce que t'as là Pobo Kambamboka et Longo et Bongi binomi balé pour dégager majorité na niveau ya parlement. Alors azui na na maponomio ti koleka yemoko ami pesi ba député na kati ya hémicycle kuna 450 sur 500. Ozomona donc ba opposition na kaka na 50 députés à Pamba. Est-ce que bakoyo kaka bango? Je ne pense pas. Le collé à Congo, Dakisa Yambongwana. Tokote kalibanda ya masano ya martiri ya ngumba mokonzi Kinshasa toko kendela lumbangu penza na komena limete kartye Kingabwa epai wapi mwana mboka George Makila Izolo azere bongo mwana mboka uyo akosala kamisala po ya libiki ya bana mboka pebo sengere koyeba te kuna na kartye Kingabwa George Makila Izolo afungole bongo restaurant bengami arbre de vie epai wapi bana mboka basengere kokende kofanda pe kolia mwana loko pona kopesa nzoto ezala kolongonu George Libenge babule longo na Serafin Yonkai na posa ete bana mboka babika kamalamu na nzela ya kolia mwana mboka George Makila Inzolo azali moko ya bilombe na mumbungu pona yango mokolo mwa lelo na kati ya komini limete mingi peza na quartier Kingabwa ndeko oyo afungoli restaurant moko na kombo ya Arbre de Vie wapi bayimboka bazali kobika na nzela pla oyo emoka azali kobenga beton. Tango kamera na biso ekitaki mokolo mwalelo na komini ya limete mingi peza na quartier Kingabwa na are izam bayimboka bayito kutaki oyo baliaka tope babikaka na nzela restaurant ya ndeko oyo George Makila Inzolo bazaki maloba te yoka ndeko babetaki lokole na esengo motema kosangisa bayiki mpe kopesa bango ya kolia na moins cher antuka awa penda soko oza na 1 dola olio sepeli olie vraimo sepeli antuka aza fetibe bayike penda bafelisite vizio aza na vizio ya mokonda moka toujour ai di congo moko ya bayike lisusu mosiobe merci beaucoup osete bea na idie oyo tozolia kimia kimia pe soki na liebo nayebi te soki na ndako na kolia lisusu
Wanaweza kuona vivyo ngamu huko leleza kijune moto sangana ipo na kula sete. Mimi mmoja zomo. Vizio ya mwenye. Kuni bato bibele kwa yese ke tu bana jeune entrepreneur na hizo. Wao azali a azui initiation ya ku kompanyi ku son chef d'état. Asale biso restaurant, wao azali restaurant plat béton. Voilà pourquoi biso ba combattant. Et pour soutenir vision là. Pour soutenir vision, mon idée ajouter ka na nenge ye azomone la ki na te ka ko ye pona so mo mbi o moni na evite se bo su da image ba di loka de mi ba tu ba otita ya wana zo tita to za na posa kongole o ya ko sala na initiation asa na commerce sans so bénéfice mais aye ba pe je ba to ba so so be za ba kongole so zu te ba so si si na evite so na ko pe so o na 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 ba sa wa pona to ni na ko te le mate. Je suis un peu plus fort. Je suis voilà l'initiative ya moi nabino ya jeune nabino moi na mboka un jeune entrepreneur une zone que je suis créé moi restaurant au yoko na baïki et puis pour les peuples congolais les restaurants plus vite pour nos seigneurs sont venus en bord au moukien au lieu auto au tondi il y a au tonda dans mon bakomi il y a partout au lieu au tonda na plat béton et moi na au sein à peine na au bêta cété par rapport ya gouvernement voilà n'est là qu'à côté ya entrepreneuriat. Attends, avec côté à jeune entrepreneur, bazo ma coquine à on a un peu congolais. Initiative Oyo, la salle Oyo, les alliés, t'es qu'un adjoint financement. Non, dans ma propre fond, on a mon coup d'abimissi, économiser, dans un temps économique, on a un salaire loco Oyo, et ça là, les lolo, bébé, libé, la neige, bébé, là. Loco, les Congo, Dakisa, Yambongwana. Toti kekolo Kongo Demokratike bandeko balandi toki kende nekolo ya Burkina Faso pona kuyebi senabino te tata mokonzi wekolo ena na nkombo ya Ibrahim Traoré azali mpenza kokami sabato na makambo maye azali kusala. Busengele koyeba te Ibrahim Traoré asengi teba pese li futali ya ye lokola tata mokonzi wekolo te kasi na pete azali kina yango ya mapinga ya kapiten na yanu sale mate. Tuande yango na mbilibie. Mboka oye linge ko kende riboso esengere te bakonzi na mboka yango basala bato ya bosembo balinga mboka pe basala la bana mboka misala ya malamu. Lelo oyo bandeko yekolo Burkina Faso babetri baku na zelo mpambate mokonzi na sika bazwi Ibrahim Traoré amemi mopepe ya sika na mboka na bango. Tika tuyebisa na binote ya mbote ya zoangbende ya bokonzi Ibrahim Traoré azalaki kapitene na mampinga yekolo Burkina Faso. Likambo ya kokamwa ezalite na moyo ya lelo Ibrahim Traoré tata mokonzi yekolo Burkina Faso aboyi te bapese ya lifuta lokola tata mokonzi wa yekolo kasi asengi te ako bakaka kozwa lifuta na ye oya bandaki kozwa na pete ya kapitene na mampinga yekolo Burkina Faso. Ibrahim Traoré atalisite ekolo azali kokamba ezali na bitumba soki balenge kobakisa mosolo malamu babakisira bato baye bazali kobunda etumba mpona ekolo. Tika tokundolola bino te na ntango azalaka na bomoi Thomas Sankara asengaka te lifuti ya bakonzi ya mboka baleka na kokitisa yango kobanda na tata mokonzi wa ekolo kino bakonzi banso kati na mboka ya solo. Bolingo ya solo ya mboka ezalaka kaka na maloba te kasi bamonaka yango nte na nzela ya misala. Na moyo ya lelo Ibrahim Traoré azali ndakisi ya bokonzi ya malamu mpona mokili mobimba ya Afrika. Lokole ya Kongo.
ndakisa ya mbongwana. Mpo ya sangwetari masano ya motope ya boweli nkeni ya mokilimo Afrika tope Cannes Côte d'Ivoire 2023 kuna bosengiri koyebate mokolo malobi moleki bane ya leopard ya Congo Démocratique bandongbana kina baninga na bango ye kolo Maroc mpe masano yango masuka ki ntoko na ntoko mok mungete moko epai na epai Tarantina lokolo ya Congo na nzele ya mwana mboka Pauline Mboyo Bwanga ameki kuzongi sirabisi risusu ndenge kani masano yanga motope maleka ki uta mokolo malobi ne kolo ya Côte d'Ivoire tulande yango na nzela ya bilelebi Masano ya kowela nkeni ya mokilimo Afrika tope Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 ezali kokoba na ndenge ya malamu mingi pona kotalisa na binote babeti ndembo ya lisanga ya leopard ekolo Congo Démocratique bandongbanaki mokolo moya dimanche 21 janvier 2024 na baninga na bango ya le lion de l'atlas ekolo Maroc kolanisama na masano ya deuxième journée epai wapi lisano liango lisukaki na mongete moko epai nepai tope un but partout wana boye bate lisanga ekolo Maroc nde fungolaki nzela ya kotia mongete wa bango na 6e minute na lisungi ya mobeti Akraf Hakimi pe na sima bope mitope 2e mi-temps mingi penza na 76e minute nde lisanga ya leopard ezwaki makoki ya kozongisa mongete na lisungi ya mobeti Silas Kantopa nde esalaki te boko bana mboka enguma makonzi Kinshasa bazwa maloba moko sima na moninga mpona kolobela lisano lie likosangisa babeti ndembo ya lisanga ya leopard na baninga na bango ekolo Tanzanie mokolo ya mercredi 24 janvier 2024 toyoka lokole pour la qualification ça je suis vraiment serein nous assurer tous à qualifier la troisième journée malheureusement mais tous à qualifier pour gagner Tanzanie mais là on a le besoin que quand la RDC tous à rangouma ma casse fougue ma casse tous gagner tous gagner tous à qui boue tous gagner Tanzanie que tous à ma chimie mais moment où tu désespères à Maroc est-ce que tu es au Maroc Maroc tu as bêté demi finale la Coupe du Monde est-ce que tu es au Maroc Maroc tu as bêté demi finale les gars ils ont fait un effort arraché nul contre Maroc et tout. Alors, on a mis sur tête tombé dans la même fougue et Zalara. Ah, trop bête à Tanzanie facilement, trop bête à Zambie. Donc, base un match au sérieux parce que Tanzanie a l'axe de caractère. Elle a essayé un peu de dominer la Zambie hier et tout. Et tout. Malheureusement, Zambie a revenu un score malgré le carton rouge. Donc, base un troisième match au sérieux parce que la RDC n'a qu'une seule. Ligne match. Tout ça, caca, la score moro na match, c'est gagné. D'accord que non, RDC a aucun détail à ce premièrement, Tobeta qui na Tanzanie, Zambie. Bon, mon a système de jeu par rapport à ma joueur au Tosana Bango. Toye Kobeta na Angola, l'équipe Oyonin, Maroc. Bon, mon va tenir Maroc Penza. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana lokasa sangolo le sengo bande kubalandi nde sukisi bongo manso to lengela kipo ya bino mokolo malelo soki sango mese presa kibino mbele longoto pesa matondi na mwana mboka Olivier Lungango Bikila azraki bongo sima na kamera pona kokwa bilili Breno Ntinga azraki na ngambe ya regie finale Fabrice Ngudi Kanzenza azraki na ngambe ya montage nzoka nde edition et simba makina maboko ya Laetitia ba single leader na kombo ya bango banso na tombe na bino penza botare bolamu bomanaka ya canal Congo Television botikra malamu kimya boboto pe bondeko mabota mabino.